con Gujelok.com. Gujelok.com. Merci, merci na baimbo kanyo so bozali ko tala biso o bozwi di baku ya kolanda émission oyo à travers votre humble serviteur à travers site oyo www.congodialogue. Une longueur d'avance à Tozali na triomphal place nini ndeko Etienne Tshisekedi wazali président ya IDPS lelo akosa la meeting na ye awa. Tozali komona baimboka baye ebele ba parti politique o baye ebele ebele à travers cette émission bokomona en exclusivité nini oyo ekoleka awa wa lelo na kati ya triomphal bino mozali komona baimboka ndenge baye ebele. Merci na mon boss Francine Ngembe, la femme à haute qualité. Merci na mon cordon Songanzila oyo toujours bazali kotia poa pe tozali kosala musala malamu. Merci na Christian oazali derrière la caméra. Lelo tokoloba mingi te parce que lelo ezali jour oyo mwana mboka Etienne Tshisekedi aye kopesa meeting na ye awa na triomphal. Toyebi te akoloba nini, tozali kozela ye aya nayebi ke tozali toujours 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 présent mpona kosalela bino musala na bae oyo bazali kotala biso libanda ya mboka mpe na bae oyo bakotala biso na Congo. Nakolinga totambola mokie na ndeko Christian tozwa quelqu'un intervi tomeka kotuna bamilitant ya Etienne Tshisekedi eloko nini vraiment epousse bango baya na triomphal mpona kosoutenir leader na bango. Merci na baimboka bozotala biso tomoni honorable Ditu Monisi oyo azali eli ya Tiangu mpe na kati ya manifestation. Honorable bonjour. Bonjour moninga ndeko Monisi, tomoni yo awa na mitingi ya ndeko Etienne Tshisekedi oyo azali leader na bino, bato bazali kotala okoloba na bango? Nakoloba na bango ke lelo tozali awa na cadre ya mitingi ya leader Maximo Tshisekedi akopesa message na population. Je crois que message wana ekotourne autour ya respect ya constitution, c'est-à-dire ndeko Tshisekedi akoexplike pourquoi biso tolingi to ba respecter constitution tolingi alternance sale na mboka. Je crois que Tshisekedi akomeka koexplike na population que Kabila à partir le 19 décembre akozala lisusu présidente. Yo ndimi ndeko ndeko Kabila akotika pouvoir na pete boy. Je crois que Kabila a signaka tango apretaka serment azalaki considéré comme le garant du bon fonctionnement des institutions. Soki belection et salamité ti le 19 ezali sous sa responsabilité. Je crois qu'il doit démissionner d'autant plus qu'il n'était pas en mesure, oh, il est incapable d'organiser l'élection, donc il doit s'assumer. Bisoto lobby, il doit s'assumer. Sauf qu'il dit le 19 décembre, l'élection salamité, il doit s'assumer. Il faut attirer à pouvoir, la moto, oh, la conquête, comme par école, on en est malin. Bandeko bazali kotala biso ozali koassire bango nini population baye ebele ozali koassire bango nini? Tozali koassire bango un avenir meilleur. Soki alternance esalemi, soki Kabila atiki mboka oyo, je crois que ntango biso tokozwa mboka oyo population akomona changement, tokogere mboka oyo na ndenge ya malamu. Merci Christian, on a dit toujours au salamoussala donc
Nabayimbo kanyo so bozali ko tala biso. Lelo, ezali jour oyo. Mbeko mbote ndeko. Mbote papa. Tomoni bino boza mobilize. Pona ko souteni ndeko eten Tshisekedi. Eloko nini epuse yo. O souteni ndeko eten Tshisekedi. Tozali ko souteni président Tshisekedi. Parce que opposition ezala na liloba moko. Parce que touti na souffrance mingi. Opposition dans la guerre au Kabola. Tu dois comprendre que j'étais. Le nom va pas ébister mes oreilles. Tu dois comprendre que ton salam va bien. Il y a un autre salam à mon corps. Rassemblez mes oreilles, c'est ma papa. Papa va ébister mes oreilles. Le nom est ton salam. Nel Aminito, tu dois te la moussala ni pour ton salam. Neko, le nom, on salit parmi. Il y a un autre parti à Nan. Tu dois aller à la partie à Sessoko. Il y a un président Adab Mbole. Adab Mbole, le grand saoudien. Merci beaucoup Neko. Neko eloni ne puto soutenir Etienne Tshisekedi. Neko eloko tindinga soutenir Etienne Tshisekedi. Ya drapo oyo. Oyo za Congo. Etienne za na posa to sauver Congo. Congo elinge ke na kozinda. Congo elinge ezonga na kandenga mobutu. Ndenga mobutu atinga maka na bokonzi. Tindenga mata na avion. Nde eloko bali ke na Congo ko mabongo. Lelo Etienne Tshisekedi asale rassemblement. Ba Congo yo sto sangana. Ba politique non sto sangana. To za loba moko. Ba tu bazolo ba président Etienne Tshisekedi azali sou na makasite. Boko yo tikela ndeko kabila te ame mama solo. Papa mboka we ezangi mukolo eza mboka te. Village il faut na sage. Sage ala ka mukolo, ama sage amwa na mukete. Sage ala ka mukolo, so bina boye boya mukolo. Zeke boko zinda. Liboso o ya amwa na bina boye ba yango te. Fe boye ke la mukolo. Papa Tshisekedi a zako le batolo ke la ye. Tota la bato sa lecture ya politique ya Congo. Tata wana aloba bato bachaka e mupanzi. Bake naka bo bakuta na makambu ya aloba liboso. Ina ne apre, deza bakuta na makambu, papa wana alobaka. Ngonga itikali muke. Eta re population, souci na weza li nini? Souci na weza nini na mboko o Congo? Souci na nga na mboka weza alternance. Esengali président, abima. Akende pe na wenza so mbala tomate. Yo kutane na wenza pe se excellence bonjour. Na ba prime tous le monde ka pourquoi pas na Congo. Congo est là le président à vie. Toi na royaume de papa. So ki yo za mayele ming. Tikela pe muninga mayele. Aya asala. Abongisa yo bongisa ndam. Muto ko bongisa Congo ye mo kwa zate. Yo sali ndam bo tikela muninga pa ya sali ndam. Quelque part au ligolo bagende yo kabila atike la peine de ko se tient si se kedi akumbe la masolo akotike la yete constitution de Tshisekedi atika kiye premier mandat renouvelé mala moko ko za deuxième et comme ina suka tika te papa tika okende na wenze oso mala tomate to kuta no to pesa yo mbote et ko za la honneur makasi ke ko tingama le 19 et koki otikali mtu pamba le 20 otikali mtu pamba toza ko bonde la ye constitution o yema kwa promulga aza garant ya constitution a le bac a ko respecter constitution ba ko violer yango pété aza la mtu aliboso ngonge tikali muke. Yamwana
nazali boso na bino lelo ya mibale bino nyonso boye mpe bandeko baza komona mpasi na este ya mboka basi bali bana baza kokufa kokola soso to yango ekomonga me peuple oyo depuis 56 ans yango oyo peuple azaki na lisusu l'objet ya préoccupation ya bapoliticien te banda lelo peuple ya Congo à se prendre en charge et à pour exprimer la souveraineté na ye bazala na etumba na biso mpona démocratie parce que ntango tokozwa démocratie bango mpe babiki bazali police nationale congolaise donc bakokozala na service ya individu te tokisana bato ya bana mboka bakozala bazali na étranger baza kobenga diaspora bango mpe basali mosala mingi eza mosala ya mboka na bango mboka soki ebongi bango nyonso bakozala awa baza kokosela bato makambo mpo bayokike baza na opposition baza kokosela bango makambo ebele oyo nyonso baza komonte wana eza montage ilfo mpe batika bango trankile mpo tobongisa mboka opposition ekompose de bana mboka bazali kosala mosala na bango mpona mboka mboka eza na insécurité lokola congo bango bato baza na mbongo mingi bakoinvestir na yango na congo te parceke baza kobanga yango wana toza kobunda liboso pote démocratie ekota démocratie soko ekoti mosala ekozala na banza mingi ekozala na congo ekoleka lisusu tokobenga lisusu bato étranger mpo bakwenda bakenda koyebisa biso ekosila le 19 décembre alors ikwakanga bibisaka alobi mpona démocratie oyo asacrifie vi na ye mobimba pote ekolo na biso ekende liboso oyoki mokonzi alobi lisusu merci merci na bayimboka tobandaki malamu mpe tosukisi malamu merci na bato nyonso batalaki événement oyo ndeko Etienne Tshisekedi oyo azali président ya IDPS alobi makambo ebele alobi démocratie tozwana o liboso démocratie alobi likambo ya dialogue alobi likambo ya bapoliticien oyo bakanga na makala epuis abeti se te mpona bandeko baza kokufa na este mpe bandeko oyo bakundaki na maluku tosali mwa 1 minute de silence population eyaki vraiment ebele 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 ndeko Tshisekedi abeti se te mpona manda ya suka ya ndeko Kabila ekosuka le 19 décembre nde manda na ye ekosila na bayimboka oyo nyonso batalaki biso topesi merci na Francine Ngembe la femme à haute qualité merci na bayimboka nyonso batalaki biso libanda na ndeko na biso Francis Mwamambui oyo atalaki biso population eyaki ebele ebele kaka nde tolobaka lisu likola lisu tokozela tozela ti le 19 décembre soki ndeko Kabila kotika pouvoir to te eza non point d'interrogation
toyebi na onte biso zozala kaka musala ndenge bandeko bazali koloba biso nyonso toyoki yo nini ndeko Etienne Tshisekedi alobi. Quant à moi, je vous dis bye et à la prochaine. Congo Dialogue.com.